Pamboli Nzambe bana Nzambe na bisika nyonso tozali tokimisi masi wana ezali malamu ye oyo ya permettre biso lisusu yo na ngai toloba ndenge nalobaki kolala mpe kolamuka eza litiki te soki liboso tobandeli kozwa likambo oyo en considération te alors siko tozwa yango en considération to comprendre vraiment ke eza likambo ya ngolu tokoki kobanda exhortation na biso to matia na biso te soki topamboli Nzambe wana te yo mutu banda tongo olamuka kokumisa na Nzambe te pambola Nzambe wana toleki baoyo bazokufa na eloko te baoyo bazokufa eza na bana na Nzambe ya solo babangaka Nzambe koleka me na bolingo na Nzambe apermettre bakufa ndenge moko Etienne lera akufaki apermetaki me polo na sila akangolaki bango Etienne akombataki mpo na ministère omoni eza likambo ya ngolu yo na ngai soki tozali awa soki totelemi mpona koloba donc tokopambola Nzambe wana bana libombelisi mpe motu nyonso akolanda biso bisika nyonso azali tobondeli Nzambe mokonzi Yesu topamboli yo na bolingo na biso moko te kasi na makasi na ye opesi biso mokolo na lelo lokola likambo tala lelo ezali mercredi tosanganaka mpona kosambela yo topesako journée mobimba réalité ya ntango epermettre biso te tozali longo topamboli yo mokonzi Yesu opesi biso mokolo na lelo mpo ozopermettre toloba opesi biso nzoto makasi opesi biso sante lokumu mokembo ezonga epai na yo mpe ezala bénédiction baninga nyonso bazobela baza na mawa e bakolanda biso na bililingi connecte bango foi maloba moke oyo tokopesa na eleko oyo na ntango oyo ezala partage na bango kamba ebandeli mpe suka na biso na kombo na Yesu Nzambe oza na makoki ezangi suka nde tolobi amen. Nzambe azwa lokumu Nzambe azwa nkembo lelo ezalaka mercredi mokolo na biso ya losambo tobandaka kobanda tongo mpe tozokontinue na mokuse moto na biso ya matangi ya lelo eza na Psaume 46 na kanisa napesaki yango deja na mateya na biso elekaki. C'est Jésus qui nous délivre de nos ennemis. C'est Jésus qui nous délivre de nos ennemis. Ezali kaka Yesu Masiya nde akangolaka biso na bayini na biso. Banzambe mibale te, eza mokili te, eza bakisi oyo tozomela te. Ndeko soki mpona bakisi kaka nde bato mosusu bakufaka te. Tokomona bato baza mpena na mbongo tala neti na États-Unis. Bato baza na misolo tala neti na France, tala neti na Chine, tala neti na mokili mobimba. Baza na misolo bazozwa batraitement oyo ekoka. Mais Nzambe apermettre te survie na bango. Et tokomona na bato mosusu mpe kuna mpe bazali baza na bapoesi moko ya faiblesse. Na Afrique partout pa epasi mpe nde ezali. Maladi moko ekoki koboma motu mpo aza na misolo na ye me motu azangi mpe misolo abiki. Nde tozoloba Nzambe kaka moto abikisaka. Okomela bakisi okosala makambo nyonso kolanda baprincipe. Mifo Nzambe adeside mpona délivrance na yo. Nde yango tozoloba c'est Jésus qui nous délivre de nos ennemis. Yesu kaka nde akangolaka biso liboso ya bayini na biso. Et tokotanga Psaume chapitre 44 verset 1 à 9. Totangi akombo na Yesu Masiya. Ô Dieu, nous avons entendu de nos oreilles. Nos pères nous ont raconté les œuvres que tu as accomplies de leur temps. Au jour d'aujourd'hui, de ta main, tu as chassé des nations pour les établir, tu as frappé des peuples pour les étendre, car ce n'est point par leur épée qu'ils se sont emparés du pays. Donc, na kanzana banda na verset 1 na biso, kino na verset 2. Puis Salmis aza ko se souvenir na bitumba ya bomoi. Aza ko se souvenir na ba victoire Nzambe akordaki bango. Ndeko nelego ya pasi tokoti na pasika tolobi na le bon berger pas que c'est le kaki toteaki sur la Pâque toyembi banzembu tolobi mystère de la croix ndenge nalobaki mbala elekaki basali na Nzambe Nzambe apakola batambusaka mabota na bango en avance lelo bandeko ebele baza incapable ya kosangana mpona kocélébrer Pâque et pourtant biso tosanganaki déjà tocélébraki Pâque et nazo répéter yango toujours na mateya tosanganaki na ebandela mobu tolobaki eza année ya réforme tomoni réforme bisika nyonso omoni pe tolobaki nini na Psaume na biso 91 tolobilaki sur les pestes
avant l'annonce de la peste au Toyba qui a voté. Donc, tu as déjà vacciné, tu as déjà protégé. Ce qui est posé la nanga sikoyo, tu as déjà connecté, puis somme 91 les années impact na bomo inayo. Ne concerne la foi, Hébreux chapitre 11. La foi kaka. Nanzera na kondima, balobi nini? Bato oyo batielaki motema na Nzambe beteniaki nguya moto. Bakangaki minoko na bakosi. Bato bazalaki na kondima, bakangaki moi pour la victoire na bango. Batelemisaki moi. Donc, na moment oyo, mutu na muta se souvenu na ba victoire de la vie. Eloko nini Nzamba sala na bomo inayo. Likambo nini Nzamba sala na bomo inayo. Combien de victoires bando koma mondimi? Ce qui peut-être n'a comme la yoté, c'est référé à la Bible la victoire ezali. Ce qui peut-être n'a autant la Bible était c'est référé tout autour na yo. Mikolo na passe loko nini satana salaka aliaka ba souvenir à malam ya bomo ina bato. Aiba ko détruire ngo nyonso. Moye mutu akanisa bolamu na Nzambe ezali te. Ako kanisa kaka ba passe pourtant foi na biso et dépendaka na otuzo kanisa. Nalbaki na bana na Nzambe soko lingo yebozana kondima tala ngona makanisi na yo. Donc to sambeli makasi to telemi biloko mabe milimo mabe makamba passe zo la biso. Mais leto kende ko lala, leto tika la kabiso moko. Oko comprendre ozano na fuati pona nini? Ozongi na ko kansa be siècle libondi nyoso sala ki ezana sensité. Eza so na tina te. Nana sala ka bongeza moyini. Et na ko l'action technique wana ke soko silisi ko sambela tika kondima no bongo. Biloko nyoso so lobby, biloko nyoso so renverser, tika ngo bongo, même olamuki na tongo. On comprendrait tes simbité. Ils ont persisté likambo wana Jacques chapitre 1. Kende nango kino na suka. Épreuve na Yohana. Komi sango tina suka. Nde oko comprendre te Nzambe ako accomplir makamone ko biano na biso sakatiko tak. Tout dépend de Dieu. Et ça l'a pu prolonger. Surtout na ba moment d'épreuve. Nde tu dis que les Nzamba sota la kondima motu. Kwa ye bazanani. Donc, quand on dit psalmiste, na mayele na ye akanisi Israël. Yo pe kanisa ndeko. Alabi ba yoka kina sango. Ko banda bokoko na bango ndenge nini Nzamba ana salaki bi exploit. A rapport à problème bazana ngo ba de ko implorer Nzambe. Aibi ke ye kaka Yesu azana makokia ko kango na biso. Et pas ya ba differentiel na biso. Ndenge tolobaki na mutu wa matia na biso. Ndenge moko pe yo na ba problème na yo. Botamaki ndenge nini? Bando koma mokliso kutana na ba barrière combien et loko esala kanga ipasi na kati ya le bombe jutu na mokili mobimba. Bato Nzamba saleli makamba minene, bato Nzamba kangoli, bato Nzamba yanoli, bakumisaka Nzambe kaka na tango wana na sima nango abosani nde omona batebela sali ba vepa ya Nzambe. Mais so akomeleka malamu ba venu sa salaki eke mai atikiam azongili makambo nyonso. So katika ki masanga na pedo na tikiki makambo ko seri wana so ki vaga makambo ne leki kaka azongeli makambo nyonso oyo so tungisa bomo inayi. Nzamba pesa biso makasi biso to kobanga te kasi to kokanisa oyo Nzamba salela biso oyo Nzamba fongola pona bomo ina biso biloko nyonso Nzamba salela biso. Alobi boye na verset nango 4 alobi car ce n'est point par leur épée qu'ils se sont emparés du pays. Ce n'est point leur bras qui les a sauvés, mais c'est ta droite, c'est ton bras, c'est ta lumière, c'est la lumière de ta face, parce que tu les aimais. Balobe za mabundeli na bibundeli na bangote, mais zaka kaloboko na Nzambe. Bango basambara bakota ki na bamboka bazwaki a territoire. Babundaki baganyaki mais psalmiste zoloba au fait ezalaki nango bangote kotala ba degré bitumba tala ba fils d'Anak o babangisaki bana Israël pona kokota kana basalelaki bomoto na bango mais tomonaki bana na Nzamba solo bango batelemaki pona kobunda balabaki bitumba deso dépendre na biso te. C'est ça notre attitude kobanga te peut-être pourquoi tozolendisa pona makambo yo tobosani nyonso te. Mais pour le moment actualité yango il faut tolobela yango mingi ata biso tolobela yango tengo zo ronje bino na bandako o mikolo passer amoni so makamba kolobela te. Oui, c'est le Saint-Esprit olimo mo santo mutazo guider biso ba se référaki na bibundeli na bango babundaki ba yebi ko so ba territoire mais au fond esaki na loboko moko oyo bande ko poussa bango
oyo bande ko rendre maboko na bango puissant. Les nzamba azokota bitumba na biso oko comprendre ba faible instrument ndenge tomoni David abomaki Goliath bitumba na libanga obi bitumba boni Goliath abunda obi batu boni Goliath abeta mais tout le monde les Goliath a maudire David na banzambe ni walongela bageria makasi David malgré mwana moke malgré toi ça ne bundela makasi pour balaki sete wa makasi wa ndenge biso ba africain tozo kanisa toko suka ndenge ile ba puissant bazo tomber non mwana na nzambe tout dépend de Dieu ndenge na lobaki quand ça on est en Afrique wa bat bakoza la te mais ba okuta bat baza pa bonne santé baso tambola bazo lia bazo vivre ndenge moko pena mikili ya poto ndenge moko bisika nyonso loboko na nzambe moni sakaka misala nango ayena faible instrument wana libanga ndeko nazo prophétiser pona yo peut-être ozana mbeto hôpital ozo bela yango lero ozo video oyo tindango pa ya mutu nyonso eza asa ya possibilité ya koyoka kolanda ba critère te tanto mesa mteko sepeliso tindika ba video to tindaki liboso c'est l'esprit qui compte lelo ngana za na zamba video ngana sala ngona zamba misana makambe bele intercalé biso to koyiko kindete au journal le resarika journal mabondeli tunga to mata na Golgotha to sambela peut-être la prochaine te peut-être ko mona linete tengami mwa mukena kayeme ko sala bote bima na bomoto yum to zolandanga yoka makambo pobika yoka makambo yo pobika kota l'entourage na biso d'être to sala ba video te biso donc to bandika ko sala siko na canción deuxième Chelikia, peut-être tout ça dans un hôpital, peut-être tout ça dans un DAP, aussi soit médicament à malamu te malongate, aussi chelikia ba ko peso traitement moko peut-être tout ça wangote. Obengi pe na ba numéro wana iso sonné ba so ya bate. Contene loko osana mai na mopanzi, osana aspirine na pamba, mona ngolo ko l'instrument faible, mais tika ngona maboko nzambe, o aranda ka puissant. Mais instrument ni so eza faible libanga. Tala position Goliath akoya libange beti awa na mbunzu akoya na face donc au fait soki penda libanga wana kaka te mutu kwesaki ye libanga kama mutu kwesaka nga koya na nika alinga koya na dikosi omoi mais ya koyi na mbunzu face à soumission David ebisaka ke nengai na kotambola liboso na kombo ya nzambe na bibele wana ndeko liboso ba problème niso ezokanga yo tambola liboso nango na kombo ya nzambe ya bibele wana na kombo ya Yesu Masia ye kaka akopesa biso elonga na makambo tozolembana na makambo ezosimba te omoni banda na verset nango 4 toyekino na verset nango 3 kuna bibisi biso ke ezalaki loboko te ya bango ezalaki loboko na bango te kasi ezalaki na mukaka loboko na yawe ye moko kaka mutalongisaki bango na lolenge na ye na makanisi na ye na makasi na ye po alingaki bango mingi verset nango verset 4 po sepelaki na bango alingaki bango nzamba alingi yo soko za moto na mwana na nzamba solo yambaye lokola mokonzi pe mobikisi Jean 3:16 balabini ni wana nzamba alingaki mokili nzamba alingi mokili na basumuki na ba oyo bayambaye lokola nkolo pe mobikisi alobi alingi kufa na bato na masumu te alingi bato na masumu babongo la mitema na bango bayepa ina ye donc nzamba alingi yo position nyonso zali kokanisa teke ne nzamba alingaka yo te so osalaka masumu tika yaka akoyamba yo lokola mokonzi alingi batu nyonso. Alors, les deux autres lecture na biso, na verset nango 5. Ô Dieu, tu es mon roi, ordonne la délivrance de Jacob. Avec toi, nous renversons nos ennemis. Avec ton nom, nous écraserons nos adversaires. Car ce n'est pas à mon arc que je me confie. Ce n'est pas mon épée qui me sauvera, mais c'est toi qui nous délivres de nos ennemis. Mais c'est lui, ye kaka mutaki kokango la biso. Ndeko na kosala moi parenthèse ya témoignage. Tokotanga Job, mais mingele na te yaka na lingi na loba kaka te bana le mombo yebi.
biso to banotanga bakomba bato awa to olemba totangaka ba Job biloko elekaki na Biblia mais tokotanga ba effet oyo biso tobiki lere na bandi mosala nzambe te nakendaki na mboka Kasai mpona kosala commerce kendeki na ebale kuna bapantalo ekatanaki biso po ezalaki mobembo moko ya 1 mois alors kokoma na biso kuna balignere tomemaki ekufi complication ya makasi fond mpe ya malongo eza te eloko nini elekaki tozwi bafufu totie na kati ya basaka tala pauvreté eloko mabe ndeko tozalaki na baninga mosusu bakabaka te nga na se ya pauvreté wana nazolukaka meme eloko ya kopesa baningo bafanda ya kuna na bamboka wana toye kokoma na suka meme eloko ya koleza te nga nalalaki nzala te nafandaki nzala te nakofanda baye kosowa ngai mpo mikolo apasi te bazokanisa garson na ndenge azalaka baninga mosusu wana bakufa nzala moko akosakana te ali mokolo mosusu basinga kotonga basaki eza te toke na kati ya zamba nga moko nakei na mwenda kebuka basinga tala zamba bapotopoto na débrie ezalaki esengwa bakolo mboka te mpo basinga na bango batekaka mpo babika ale siko ndenge nga na kiti mpona kende kobuka basinga na lishete na nga esepelisi bango te ale moko molili na bango balandi ngai nakebuka singa nagunzama mpona buka singa nabenda singa singa ezalaki banzeto etelema ezalaki na basonge ezalaka na basonga basende ekotanga ya molelo nayoki mpena tshule na bendi boreta ekotanga na lisu sur place lisu ezomona te lene na kitalatala na fongoli mpona tala na lisu moko namoni biloko ya pembe ezalaka na lisu eloko ya pembe bininga nafanda na kati ya ndako nalelaka mai ya misu dispensaire ya malongo eza te mbongo na poshe eza te bako edenga na pondu ya kolia me mbongo bakomemanga na hôpital bakozwango wana mpo bango moko bazodébrie ndeko nzambe kaka moto apesaka biso victoire naleki bato na eloko te me tellement nzambe ayebaki miso oyo fe ezala mibale rize nyonso moi nabimaki amemaki esimbaki te nazoyoka na bato oyo na bango bazoya koyebisa ngai bazobude ozwi bazoloba bopusa boyaki apona koteka bafufu bokomi ntina kati ya bazamba na biso siko biso tokobika na nini okobika na nini ndenge eza na liso leko bongo te ndeko ebeloko ebikisa ngai chloramphenicol tomelaka ni amidol ni eloko moko etikala tolongola soki etikala ya moke kaka etikala ya moke penza ya moke nayebi te soki kokaka te ba 5 plaquettes donc nakeloko tangoka na biloko tuchaka na fongoli na tie na kati ya mulangi naningisi yango oyo ezalaki na mwa bakisi oyo liboso ya bachloramphenicol kalaka naningisi natangisi yango ndre mai pwa nakangi lisu nafandi natangisi yango so na pokwa nakangi lisu nafandi natangisi yango lisusu nakanisa mokolo moko ya mibale mwana na nzambe lisu emoni namoni eloko ebano balola lisu na nga boyelo chloramphenicol wana bato bakoma na eta nga nakoma misusu miso efongama lisusu te miso ekufa bango libela ezali kaka nzambe nde moto apermetaka biso tolonga oyebi na telema na bima mbala moko nake tonga basaki na basingo nazwaki na zamba tonga basaki nazomona bango nde bazotala ngai bazokomprendre ke nde mais atelemi ndenge nini c'est Dieu qui a décidé nzambe adeside mpona bokomi na yo mpona badifficulté ya vi na yo bipai biso tozosuka soki ozwaka nga considération te c'est le moment nde epai nzambe abandaka nzambe aza na bapossibilité illimité adefandaka biso a rapport a makoki oyo toza nango te tala eloko nazalaki nango eske kobikisa mpena moto bango balobi kaka yo kaka nzambe baarke na biso te car ce n'est pas à mon arc que je me confie, ce n'est pas à mon épée qui me sauvera, mais c'est toi qui nous délivres de nos ennemis. Ko se confie kaka na biloko ozano na labiti ke obwaka ngo omela kisite osala obatindi te tosala te salango mais plus itinda ngo na maboko ya nzambe tia motema epai na nzambe eloko moko ya mabe kokomela yo te eloko moko ya mabe kokomela bino te bipai nyonso bozali bato bazobanga tika kobanga bitumba nyonso dépendre epai na yo te yesu kaka ndako ordonne victoire na yo na domaine nyonso na makambo nyonso ya vie na bitumbo toza nango contre le ténèbre okotanga pe na Job chapitre 2 verset 7 à 10. Et puis il frappa Job d'un ulcère malin. Depuis la plante pied
jusqu'au sommet de la tête. Et Job prit un tisson pour se gratter et s'assit sur les cendres. Sa femme lui dit, tu demeures ferme dans ton intégrité, maudit Dieu et meurs. Mais Job lui répond, tu parles comme une femme insensée. Quoi, nous recevons du Dieu les biens et nous recevrions pas aussi du mal. En tout cela, Job ne pécha point par ses lèvres. Ton monument na nzamba solo, o ezalaki ulcère, o diable a beteke pa na Job. Ndenge moko yo nanga tolobaki, maladie oyo eza conduit na loboko moko ya molili. Eza evra bato na mabele satana tiango loboko. E naza ko informer yo. Eza na makambo ebele oyo ko mema contamination ya maladie oyo na ba détecter na bango amote. Ba o découvrir bango na sima. Ça va continuer koloba. De deux, eza na bato ebele ba bela ki yango déjà avant. Tellement ko banga ezalaki nango te babika ki déjà. Eza na ba miso pe ba osala ba fièvre lelo ya mwana ka bazobela me ba yebite. Ba obiki. Longo na ko banga. Bato mokili bako inciter biso ne toloba kende ba suki na kata Bible ko uta. Ngana Bible nanga yo suki ko megata. Eko bima wapi? Ekuta wapi? Tia suki bimi na Bible me na mai na kombwa nani? Nani akopostango? Bana na Nzambe tokeba. Oni mwasi oyo. Mayele mabe. Azotinda Job afinga kaka Nzambe. Donc tout comme akokolo bane pe kende tala muninga moka saka na mupanzi na biso yemta sala kabo tokende kwa salisa biso. To kwa Nzambe wana. Est-ce que somono na maladie te? Job a résistaki. Eza moment ko tia kondima na biso mobimbe pa ina Nzambe. Ya ko résister ndeko même na tongo la muki maladie na poko la muki malade olali nango fièvre. Olamuki nango. Ozo sentir bato mokili ba abandonner yo. Nzamba ko abandonner yo te. Zala makasi mwana na Nzambe ko leka période oyo. Ekotika histoire. Tokota to la ka monene me loko moko na koloba na yo to sala Nzambe ba promesse et ba promesse on to accomplir ango. Réforme nyuso tozo sala to zana ba problème oyo. Ezale loko eko mema biso na victoire. Et l'air ba problème ko leka to accomplir ango tango nyonso. To sala lango eko sala pina malamu mingi. Et tozo pusana kona ko sukisa. Wana ezalaki passe le na solo bano makambali so wana kolela. Kolela. Eloko kato koloba lelo Nzambe na verset na biso 5, Nzambe a ordonné victoire à libota na ye. Nzambe a ordonné victoire à Mabele. Nzambe a ordonné victoire à Afrique. Nzambe a ordonné victoire à France, ya Belgique, ya Suisse, ya Chine, ya mokili mobimba et pa ibana na Nzambe bazali. Naloba que ça moment ko incriminer batute. Et ça moment ko incriminer batute moni. Ils ont résisté. Ils ont résisté. Et ceux qui ont continué kotal. To komona bato ba prophétiser ki liboso. Ba prophéter liboso bini to kangiango to salibo e ko sale lokote na kanza to soka basango nango. Mwana na Nzambe koloba bilobela te le Nzambe apesi yo maloba te. Bana na Nzambe biso to za basakuli to keba. Bato belelere bazolanda biso. Bazo dépendre kaka na obiso to zolo bana bango. Bazo chafua na obiso to zolo bana bango. Alors ce que tu payes na Nzambe te. Donc olamuki no kaka tongo bani ko s'adresser na nation. Ozana problème munene na Nzambe. Okomema bato na kondima moko lere bakosalela ngo babikiti. E bazindi na pasi ya koleka. Yango ekozala ko Nzambe alobaki na biso to sala boye to moyina biso biloko ngoti te. Mwana na Nzambe keba. O bango kuna babisaki ni ba celebraki ba mariage ya ba homosexuel. Na kati ya tempelo na bango kasi ape ba tempelo mabezali na Afrique. Na beteki lisola mutakimela kinga mbango na lukekeli. Aiko kwena mabolongo nanga papa bondela ponanga nini? O babenga ngenge pa noko balobaki ni toke ndikona mutu moka ikuna sambela biso le na koti kuna na kata ndako na koti bikiko ba. Mais en Afrique quelle abomination bikeko zoloba na sambela mwana zaki pene na kokufa. Période moko bana lemo na kanisa bozo kanisa garçon moko bakatela ki etumu papa na bango ateka masanga apesa ki etage ya kosomba ka biloko ateka ka kwei akeluka nganga po abimisle mbongo nganga wana sala ke makambo ebele mbongo ebimate apesa primis na carton vide ebise kende na kati so papier okotsa na 24 heures juste samela na tongo mila masango oyo apesa eloko moko bwasala mila masanga na 24 heures juste ali okoloba bo ilala no lobi na tongo carte ko tonga plein na bambongo ofuta mbongo papa na yo
aye azokotsa biloko 22h azali 23h azali 23h30 azotala 24h moins le quart moins 5 na ndenge akende na pongi ayebite alamuka 1h du matin azuka masangana mbango ameli alala na tongo nango oyo sokoza mwana le bonte landa bana le botuna bango témoignage do boye to lekisa na kati église alinganga wana lera zongi alobi kendo azongi panga na tonga tanga boye mbongo moke bimikuna na kati zanga couleur bien $100 neti couleur mususu neti donge bima biente ndenga soko makabiki ko bandoloba ya tumboli bango atosi mibeko bakokote bonga zaki na États-Unis bien na Chine mais en Afrique l'abomination banda bokoko na biso bakisi zala surtout biso batuzana poto toke bana biloko akoloba tozongi la bokoko batu nyonso même mindela bozomo na bazana na bokoko na bango o ezali négatif o ezali positif neti ko tosala bakongo bololoti to mela onanga pe passer na mela ko dere bandaka mukolo musuna kena lukekeli na kosambela nzamba alakisanga nzeta la bitala nzeta ba pasteur soko yito kisaka makaso mela ne yebi kombo na moti na sima na yako yoka ngo siki ese saka ba maladie belé tozo kote za bokoko na biso mais ça positif to kosalela ngo o photo zonga yango toza ko inventer te bo inventer liboso nini oui to sakene biloko to bande ko inventer nana okata biso bo bato si ba yambi bokoko ngo banda kala bango ba banda de set ko sala na bango nana opekisa bango basala ba fimu ta opekisa bango azate maloba biso tuzana Yesu tozo démontrer Yesu ba pasteur mabe bazali ba pasteur malamu bazali bato malamu bazali bato mabe bazali na monde nyonso malamu na mabe etambolaka de peur anja kitoko azali anja mabazali omoni tokeba surtout tuza biso na musika bali kote biso ba biloko wana mingi to bana osala nana wapelisa sala mutu kato yako mata po mundela sa to mata kako sala ya yo na laboratoire na ndenge na osala no créer na yo ntoko pekso za te création ezati kama malobana bana nzambe basala baranki nyete frère wana nganga na ebise keko ono fo futa sacrifice ango nini opesanga mutu garso abinga na zana mutu te abiti mwasi na zaki ze moka une semaine ye moko tumukolo nzoto ayebite sur place pa mwasi azalaki akili bumisa lie passe ou avortement babi wana eza avance bapesi ye mukolo moko o elandi soka sacrifier mutu te fa kufa garçon wana mwasi na bana kosambela pa na biso chéri toloba amemi ye to sambela pona mwana mobali wana nzamba alobi toloba na ye akufa te alala te asali nini pa contrôler ye azui chapele na maboko ezomona na bomoto aningisi yango abeti ye disciple mawete ebi makambo disciple beri ebi makambo to sala service na disciple mawete à part les deux pasteurs Honorine pe vérifier mbula mukolonge bande ko beta mwana mobali wana mbuma chapele zo tambule na nzoto donc so sala bul ndenge zo tambula au nom de Jésus bikeni yende kaka délivra kabiso chapele wana ebunga na moto ebunga ya molimo mosanto alamuki 24 eko na obenga ye 20 biso ko kufi ngaza mosali na nzambe te nganga wana na bakisi na kosambwa akoyeba azali nzambe 24 reliki ine na tongo yimta liboso ayaki difena na paroisse dimanche kotonda nzamba kufate azali azana bombo yazana makoki ya kokamola biso ya kolekisa makamboyo mbala liboso makamboyo mabele ezwa problème te mabele ezwa kaka ba problème mikolo na mikolo nzambe kaka mtasalela kabiso ndenga sala ki pona Job asala pona yo asala pona mokili mobimba ndenga sala ki pona mwana mobali ndenga sala ki pa inanga pona likambo alisu asala na bombo ino pona ko conclure totangi 24 na 27 ndelo sango na biso pa efandi yangwana isomo 44 na biso kaka tozusukisa toza verset nango 24 na 27 kona balobi na biso nini. Réveille-toi, pourquoi dors-tu, Seigneur? Réveille-toi, ne nous repousse pas à jamais. Lamuka nzambe wana ne loko yoko loba. Lamuka nzambe pona nini? Nzamba la kate sa langage. Nzamba la kate meta o yazozwa. Nde biso tozoba pourquoi dors-tu? Ko repousser biso te à jamais. Nzambe wana repousser mokili à jamais te. Attelez le plus vite que possible à arrêter. Ndenge ce boy.
tokomona makambo ekosila tokoyoka barime mpe baraison kolanda biloko wana te c'est Dieu toujours. Oh biso na Afrika wa ebeti biso pena bien te esali nano boye te mpona bakili lukuta nzambe si tolobaki atanda loboko na ye akonfondre makambo oyo eno mpona kogene bato ya mosika. Ngai naza paser na koteya makambo wana te mpe na kotikala koteya yango te tokoteyaka mabe eza universel. Na Afrika tozomona bapapa mosusu alinga kufa azwi lopango ateki. Donc bozo sentir que motema mabe motema likundu ateki lopango pourquoi po alia mbongo na ye tellement aza na bongo na. Mais kuna na bapoto mpe tozomona somona na Amérique tozomona na Angleterre l'église oyo misusu tomoni batonga kitoko banani batonga ngo bango te batongela biso batinda bafo tozomona catholique lere basokoka kogere te le baretire maboko na bango tala l'église ngo ndenge koma kuna tozomona mfuama alinga kufa na ya lege biloko na ipa babola ebi biso tomona kangwa mitema mabe akolia ngo mokola kokufa poketala na kata chambre ne bongo na bambongo aka ebela bambongo ya bane ko bomba awa bato bazala na banzale bimate azana moma yele moko akufi akenango bana na nzambe za moma ko incriminer ba les mal est partout omo totali la nzambe wana totali la nzambe wana yeka kam tabi ko sunga biso. Pourquoi caches-tu ta face et pourquoi oublies-tu notre misère et notre oppression? Le Samoro yango ba verset oyo 24, 26, 25, 27. Pona nini ozobomba ma ozobomba biso elongi na yo. Omoni? Pona nini ozobosa na misère na biso pe oppression na biso. Oyo eza oppression. Car notre âme est abattue dans la poussière. Notre corps est attaché à la terre. Lève-toi pour nous secourir, délivre-nous à cause de ta bonté. Atelema pona ko secourir biso pe akangola biso na tina na bolamu na ye. Tika nzambe apambola yo, tika nzambe abatela yo, tika nzambe asalela yo odela ya oyo tosengi awawa. Wazali nzambe malamu nzambe na bolingo akoka na nyonso kati na eloko ezanga te. Totiela ye kaka motema tokomona loboko na ye. De temps en temps na ko poster ba témoignage ndeko nzamba za bolingo alingi yo okokufa te okokufa te okokufa te. Meme soko za na malade nzamba tanda loboko na ye amona makambo ezotungisa yo lelo zolanda audio oyo lelo zolanda maloba oyo obika na ba domaine nyonso quel que soit nature maladie na yo abiki sa yo mwana na nzambe na moni bato basaki na ba maladie grave babiki ebele babiki. Toke na mama pasteur mwasi nanga ye paza pasteur na lukekeni ko na kokeni kosala musala nzambe mokola liboso satana desida aboma mutu akoboma mutu ndenge nini na nyoka pona mokuse tolala tindaki nyoka na tongo tolamuka tomoni banzela nyoka ndeko tolala libanda bana le bon boyebi soko zolanda biso boyebi église na biso banda koleka inane 2 ans même tosenga mabonza te to bana mona nde to bandela parce que use autaka na église alemba yenda yaki to benga ke koko pona biso to balozo mabonza to kenega ba service to senga mbongo te ti lelo to zana na tiro wana batinda biso pona bato toke kosala musala nzambe atindi biso nyoka leto lamuki na tongo tomoni nyoka linya nyoka ndenga ye aleki na mituna biso libanda na ilanga asi biso te topamboli nzambe tongo na vato continue kosambela. Après quelque temps l'évangéliste mama mena na kansa yebi pe l'évangéliste muso tozalaki évangéliste Régine Mikler Pichuna na Erwana Sergigina atinda nyoka akoti deja na sepa ba évangéliste balala amemisa biso ba passer ngamo tala bayeli maba satana alilere balali ndeko soko kanisa mo na balamu balamuki na tongole basolongola biloko ko nyoka na se bilamba na mutu e baba donc mama mena mutasala yi tala kaka mama mena na munene wana linzamba chango onction e fini mutu anyoka donc soka lale ko ta mino ba vene mo asu ezate o ndeko nzamba za malamu nzamba za bolingo akobate la ona ba vene po malaliza ko ba vene so ikoti na nzoto ebomo kaka jamais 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 jamais
nzamba ko empêcher le mal nyonso ozala contaminé te akopekisa ngo tala nyoko apekisi vena nyoko kota na nzoto mwana na ye même oza contaminé akobikisa yo akoeffacer vene wana po basumukaki na lisode basaki na bavene na kati ya banzoto na bango mais le batalelaki mwana na mpate babikaki omoni troisième attentat nyoka kaka mama passer azolamba erwana totongi te na kanzambara nsima tokofilme mwa moke mama passer azolamba molimo mosanto interpelenga na vision te me nayoki pousse kati na nga nabengi mama passer serono yaka butu erwana moteur eza te topelisaka batorche mike kaka totandi partout tozofanda na balampe tempête serono alongwe na kiti na ye na kansanga nazalaki na ba 10 mètres be 15 mètres ayepai na ngai papa nini ngabi eloko nabengelaki yo na bosani asiliki pete en tout cas papa makambo ozakani kasi sikolo binanga na ya obosani so eloko nga nazolamba ndenge na bala fufuma etoki deja akende ozonga no kino lamba ndenge azozonga kino lamba na kiti ebonga afandaki nyoka mati deja safandi na kiti donc lenga nazobenge nyoka azalaki na quelques mètres na epaswa ye moni bola mona nzambe wana yango wana esalamela yo nzamba kobatela yo akobomba yo eloko moko mabe kokomelo te nayebi te soko ozoyoka nga loba ameno ya makasi wana mpe beta mololo liboso na nzambe wana za nzambe akoka na nyonso eloko moko te ezanga na bonzambe na ye tika nzambe apambola liloba na ye na kombo na Yesu Masiya nde tolobi amen. Disposer mai na yo tokosambela pona ngo na tango ya moke disposer mafuta na yo mungu eloko nyonso za nango meme ozomela bakisi chango pai wana tokosambela pona na nzela na telefone babike ebele na nzela na telefone babike ebele ezaka nango yo felo service ya mbongo mpa na biso ezalaka te boyebi bana le bon ezalaka te service ya mbongo service nyonso fele topamboli nzambe senye na bondeli nzambe koka na nyonso nzambe opesi biso makasi ya kopartage maloba ya pamba te mokonzi kasi bolingo na yo oyo esopaki ngolu na ekulusu otikaki kiti na bokonzi na yo mpona kokita na mabele mpe kobikisa bato tanda loboko no ya nguya monisa nkembo na yo lakisi epai na bato tolingi bango mingi na rendez-vous mpe na bapromese na yo nzambe ozalaka fidele olobaki okotika mabele mokolo moko te oza na biso kino na suka pikola bendela moyini oyo aloni na mokili mobimba mpona kolobeta ganye bataille akontrole mabele mobimba mpa niokola yango tanda loboko no ya nguya mata likolo na baprojet ténèbre renverse oyo mokili ebongisi mpo na bato lakisa bolingo na yo neutraliser agenda kasha moyini kolo eza na nombre moyini azosenga eza na quantité ya makilo esengeli esopana eza na nkopo na koextermine milimo na bato telemo gene agenda moyini lakisa monene tozali nzambe yo nde kontrolaka nyonso yo nde oza na makoki ezangi suka mokonzi telema na nkembo na yo consime na moto balaboratoire ya ténèbre bavaccin ya ténèbre epai source ya maladi ezowuta contamination nyonso ya ténèbre lakisa monene na nkombo na yo moto ya molimo mosanto na bandako nyonso epai bato bazoyoka ngai epai nyonso ezali poste virus oyo na nzoto na bato na bamesa na bilamba na maboko bipai songo na bipepe au nom de Jésus-Christ ezika na moto ya molimo mosanto tada couverture makila na yo mokonzi na mokili mobimba batela bomoi na bato bomba bango na sena loboko na yo arrêtez l'esprit de mort arrêtez l'ange de mort makila na yo partout na mabota na bato na bandako na bato longola kobanga na mitema na bato yesu rasire lobiko pamba tozali nzambe malamu mona bamayi oyo bato batie liboso na yo mungu wa mafuta eloko nyonso bato batie bakisi oyo bato bazomela impacta yango na onction na yo kolo ezalaki nzete moko ya pamba moindika yango mosi olobi abwaka na ebale bwakaki yango na kati ya mai ebongaki ezalaki plateau neuf ya mungwa
na mayo memaki molili ya kufa na mboka. Oyebisa ko pa na mosako ina bwaka na mai abwaka ki mai komaki purifier. Alors na lobi pona mai mafuta munge loko nyoso muta présenter kisi. Impactango na onction na yo Yesu. Na nguya na yo ezala connecté bakosalela ngo emema lobi koleka kisi koleka nyoso soki ezali bakisi connectango Seigneur na onction na yo emema lobi ko dile makasi nango ebikisa memba maladi o bakisi on ebikisaka te pesa ngo forme mususu nguya mususu onction mususu bato babika tanda guérison na mokili mobimba. Yes, lakisa biso tozali nzambe ozala makoko ezangi suka monisa nkembo etozali nzambe malamu babika mokili mobimba kimia sopa ba révélation lendisa bana na nzamba solo longola kobanga na mitema na bato lakisa tozali nzambe akompanyaka biso na betape nyonso ya vie ya mabele kilo na suka. Nzambe olobaki to invoquer nzambe obengaki ngai olobaki pona mokili mobimba à chaque fois na loba kolo soki nazobeta tola koloba na ntango oyo kolandela manda oyo opesa ngai sunga mokili ya kosecours na biso tokoki te tobika totatola monene na yo arrete mopepo oyo lakisa bato na mokili ete nzambe ezalaka yo mpona lokumu nkembo ezonge epai na yo na kombo na Yesu nde tolobi amen. Tobeteli nzambe na biso maboko nzambe azwa lokumu nzambe akubisama na kanisa tokutani na bino mbala nsima kimia na mabota nyonso na kombo na Yesu. Mela mai wana utilize sel na yo utilize huile d'olive na yo moto alobaka mai te mafuta te kombo ya Yesu kaka abelaka asalelaka bakisi aliga voyager pe amati na bisi kabetaka kombo ya Yesu même l'air abeli amela kaka kisi moto asambiso te moto tozana ntango akosambisa taplike foi na yo tosalela ngo na kombo ya Yesu na kombo mosusu te bililinga bayekoli ebikisaki bato na Nouveau Testament. Yesu alobaki tozala baimitateur na ye atiaki potopoto na mai apakolaki na miso aba enopo akomaki faible potopoto moto akomaki makasi te aza nzambe aza souverain asalaka na balolenge nyonso na kanisa tomonaka kisi otie wana osambeli olingolia osambeli eza na poison dominé olingolia olingomela kisi osambeli omeli obiki sansu wana mela mai wana melisa bana na yo sokola bango topesaki calibre Psalm 79 tozolobela wana po eza lié na ba pardon lié na makambo tozobika sikoyo omoni tanga ngo eza na ba réconciliation eza na ba demande eza na ba supplication pe landela ba psalm nyonso topesaki tika nzambe apambola biso tokutani balasi bye na kombo na Yesu Masia. Amen.